Bonsoir, bande konange zanga mamuluba, j'espère que vous avez malam skayon vous allez. Bande konanga bolimbisi. Na lobi ya na fanda kina nunya na Holanda ba développement kuna na mboka and na ibu tena bandana na wapi. Na bandana kasna na Chilombo. Kwa Chilombo ngana etike to fanda na biso calme. Na muni Chilombo kende kuna na Mbujimai kuna pendant qu'il était là-bas. Bon, ameki osala ba menace, alobi o nyonsto akolinga déstabiliser mboka, ati insécurité akokutana na ye na nzela na ye. Na sepeli na discours wana makasi. Mais sikoyo bon, ngana moni boy, bande konanga tora ese Chilombo ke toza vraiment batu mitema malamu. Nous sommes là pour travailler ensemble pour l'intérêt ya Congo. Boete, bo bozana donc dessiner. Bo bi géographie. Bo dessiner nzela kobima na oyuwati na kingakati Chilombo bungi nzela wana po ya lobi ke mutu nyonso ya ko participer na ko destabiliser mboka ko tia insécurité akutana na nzela na ye boete mais ke ko lobela ngona Mbujimai ndenga na mona kike frère na biso akoza la bungi carte ya Zaire bo bozana don ya ko dessiner na mamulu basengi bino bosa la dessin bo la sa carte ko bima oyuwati na kingakati boko mapep komba balabala yango ça peut lui prendre combien de temps pour kota na nzela wana kende kuna abandi wana tango bosilisi boko sala les cartes mususu oyo ko bima oyuwa ti na kwa muntu pokuna pe toka ki pe insécurité makasi tozolanda bokosala la Chilombo carte ya Zaire ezoko lakise ko longwa kuna na oyuwa netina kwa muntu tango bosilisi bokosala le carte mususu elakisa nzela nyako kolanda soka longwe na oyuwa tina este ya Congo esika ba Rwandais na ba multinationaux ba sieste ba fandi bazosala makamnyoso ya mabe kuna bazoko piéger ko piemboka Tokani, bande konanga to Holanda, bozala bana malamu, na yebike Congolais, bozana ba talent ebele, bozana ba talent, s'il vous plaît, veuillez dessiner une carte pour aider notre cher frère Chilombo. Azana intention malamu, alobi, que oyo nyonso ko tia insécurité na mboka, ako déstabiliser gouvernement o na ye. Chilombo, j'ai une question avant de continuer à encourager le peuple congolais. Toko sunga yo. Côté ko sunga Chilombo toko sunga yo très bien. Biso dans ce peuple moko amtema mala moi tu sais ça. Toko sunga yo penza. Na lobi siko mais yo Chilombo na kamwe yo siko menace no cité congolais a kozala na nzela akoya ko déstabiliser mboka. Yo za na congolais ebe azana assez d'argent pour na même à financer rébellion. Yo ebi kombo congolais wana. Mais richesse yamboka zaka détenue par tes alliés. Boete? Non. Sois réaliste. Yo za na kombo ya banque na Kinshasa wana o kezali ya bana mboka. Et que banque wana zaka na asset yata $1 milliard. Oy. Yo ebi kombo banque ango. Donc tu vois, il n'y a aucun Congolais capable ya kobanda quoi que ce soit pour déstabiliser le pays. Mais au moment où batutu bazaka lié na ko déstabiliser mboka wana, ce sont des étrangers. Chilombo. Donc na kamwe yo zo pesa menace na ba Congolais mozo mona teke za lokwa za omoni bato bazaka za pomba lingisi kwa moni na ka les faibles Congolais ata une PV ya kobanda trouble na moyen wapi parce que pour na kobanda rébellion il faut de l'argent ko somba uniforme ba sapatu ko lesa batuana à 1000 rebelles, tu dois t'attendre que na 1000 peut-être qu'on perde kata 300, ça c'est la vérité. Et puis nous attendons que kondi maza la rebelle sans kazo na enveloppe na ye pondenga ke kuna ko kendo ko kufa ba ko kanga que c'est retrouvé na oyu na place ba kenda mindele batale la batu ba africain na ba arabe boloko kuneza ka na Hague pour kuneza la crime contre l'humanité quand l'accusé c'est l'homme noir ou l'homme arabe mindele akota kunate. J'étais en train de dire quoi? Mutami ebeli ke soka band akoti rébellion surtout soka za mutu moindo destination eza Hague to akende kuna kokutana na Yesu, n'est-ce pas? Akosenga enveloppe. Si kosoko zata na 1000 rebelles. Boete attends le beau pesa ka bango 50 000 na mbongo nini? Qui est ce Congolais là qui a d'abord cet argent là? Congolais soka za na mbongo ebele Chilombo, il n'y a que deux genres de Congolais qui sont peut-être des millionnaires. Ce cas musicien, ce sont tes collègues politiciens. Toi
Maintenant, si nous parlons de politique, tu as déjà établi un système qui dictateur nakati ya mboka kuna. Cela veut dire que tu n'as qu'à kokende na parlement no yo wana. Cheke bana mère no bazalaka wana. So communique moko na bango za capable. Ya ko finance rébellion pour na ko déstabiliser mboka. Ça serait facile pour toi ko identifier ye. Mais quoi ko tia ba menace au monel ba congolais mingi e Chilombo. Au monel penza ba peuple congolais mingi hein? Mais Léon a le bac dans un gentil, toi qui n'as qu'à bien, hein, toi soit un abisso bien à boyo quand so, toi soit n'as qu'à bien. Nous sommes en famille, boité, li kambami balé Chilombo, nayo kiyo bengi sibatu, naba pasteur nayo, boké kuna na stade Kamanyola, boké ko sambela pona Congo. L'idée est bonne, Chilombo, mais Chilombo, ne trouves-tu pas que ta prière engage za la malamu soko zoki ba pasteur wana okena bango kuna na OTAN siège OTAN ezalaka wapi na Brussels esika yo uta boete mais yo monite que OTAN de bana besoin de prière mais makabu Poutine osala bango mikolo eza yo pesa bango be question mentale s'il y a un organisme un peuple qui a besoin de prière yezo tala makambu na ye eza ba membre OTAN kuna. Et puis ça ne doit pas être difficile pour toi de les retrouver pour baouti kunesi bazala kesika yo uta ki Chilombo. Mais la charité bien ordonnée commence par soi-même, hein? Comment yo uti esika siège autant ezali? To yebi biso nyoso ke groupe wana autant eza groupe abatu moko so ba sataniste, ba corrompu moko bazala kana et puis yebi bango. Yo monte ke bango de bana besoin de prière. Mais nga kanseki ke na christianisme na bino bolobaka na biso ke Yesu akako kufa na Golgotha kuna pona batu ya mabe. Mais bisika uti kuna na Brussels kuna batu wana autant. Ce sont eza bande ba corrompu moko boy bazawana. Omonite. Et plus grave, mikolo yo ba ko apprécier prière. Pour Poutine abimseli bango Satan 2. Hein? Soko bengi kaka tout est pasteur lo bimseki na stade Kamanyola. Tala les pasteurs hein? Nengana tinda bino na Israël mais mikolo yo ba yuda skuna ba ngio mona ba chrétienté. Le na baki na ozananga gentil hein. Oui, le na za gentil. Kasi bolandi na ba information boalu bodjike mapenza. Pasteur moko mundele s'occupe église na kombo s'occupe King of Kings na français roi des rois. Akena ba choral na eka lokwa ba chrétien ba ngotia ba makelele pamba wa bake kuna na isalela o bake ko sambela. Kuna penso kande ba yuda basepelaka na makamba ba chrétienté balobi tozomo na pasteur oyo ayena molimo ba missionnaire neti kaye kote ya poaluka batu ba se convertir na ki christianisme wana bango ba yuda batu ba mandefu na ba chapeau. Alors pasteur alingaka santete poza na mpeve na yake ndekote ya batu makambu na ya Golgotha makofe bimi wana na ye na ba chantre na ye na batune ba na ba Bible na bango. Vous savez qu'est-ce qui est arrivé? Il fallait qu'il mpuluchu ya Israël mpuluchu mutu ake kuna ko intervenir ba sauver pasteur na bat pasteur akomyo prochainement police il faut bazala na pona ko protéger biso nga kanisa ki que l'armée céleste ndel fallait que protéger bango. Mais en tout cas félicitations à ba yuda kuna talabana mayele. Donc, ce qui m'a dit kambo mala, ils ont information beaucoup tana beaucoup kuta église ce qui peut King of Kings na pasteur na bongo ba uti ko lamu tutu kuna na Israël. Ba beti bango comme il faut. Ba yuda baba na mayele. Bolu bodjikema. Donc ngaso na landi kambo malamu. Donc ba yuda oyo bien que bazapeka ba faux ba yuda, mettons dimela bango quand même. Ba yuda balobi Yesu azalaka mu Judas. Boite que Yesu frère na bangoti. Ayaka na mukili akeko beta makuna na ngomba Golgotha kuna na isalela pona ko sauver biso. Boite religion oyo christianisme oyo lokola islam eza ba religion hébraïque, n'est-ce pas? Et botami ezo ko réclamer Abraham qui est aussi patriarche ba Yuda bango balobi aussi par adoption aussi par le sang de Jésus nde ba chrétien bazala ka pe bana na nzambe pona makila na Yesu kuna na Golgotha. Boite donc bazala kola ba cousins, distant cousins, n'est-ce pas? Mais on aurait cru que fallait qu'il base la allié. Il fallait bien qu'on a très bien. Bon, qui m'a confié au Tchébet Tamakuna. Je ne comprends rien. Mais comment les cousins baké kuna baké ko beta na makofi? Oh, balobi na biso Yesu azalaka mo Yuda ayi ko kufela mokili. Oh, par son sang, tout le monde qui peut l'humanité a été sauvé, à l'exception de l'homme noir. Nan toza sauvé te tozelaka.
sikoyo mindelo bayelaka biso même baverse wana bake kuna po bakende kotiango en pratique balie mututu toyokaninga na bino. Si seulement chez nous en Afrique tozalaka pe na ba réflexe ya ndenge wana nde Congo kangola makala vraiment mundela komeli biso makambuni wana Nouveau Testament makambuni ndenge toza sauver na le sang kuna ya Golgotha mundeleti bah il faut you do yezala bango pe na défendre pe bango te ba pe européen de l'Est mais quand même quand tes ennemis se battent entre eux il ne faut jamais les interrompre, n'est-ce pas? Quand il faut jamais interrompre quand tes ennemis se battent entre eux. Quand un faux juif avec un blanc corrompu va bêter ma kofi, je ne peux que faire quoi? Je reste tranquille, j'observe, je rigole. Pour moi, c'est funny. Nako kote la mutute officiellement, non. Ceci n'a pas s'anéantir parce que bon, on besoin arranger matin. Tolanda. Donc, je ne les condamne pas, hein? Il faut pas continuer d'engue wana. J'aimerais voir encore d'autres églises ba kende sukuna balia lisusu makofi, hein? Et ba yuda sona se tokoya na bangata na chinsansa kuna vraiment, hein? Neti fallait ki to ce qui to yeba kata ke bazaki na ba ida ko betaka ba chrétien. Ndele tangu chilombo na ba pasteur ne ba kenda na stade Manyola. Yango ba yuda kuna na Congo bazalaka te, hein? Ba yuda na Kinshasa bazate. Baninga bakuza na bino kuna na Israël ba redresser ba chrétien oyote boko ko redresser les biso pe bo bazaka na Kinshasa wana te en commençant avec Chilombo lui-même, hein? Tala na stade de Kamanyola na soki bokangi na ngo penza makofi total esika ba police ba kende ko sauver bango tala ndenge baninga bande ko na bino basali kuna na Israël, ah mais félicitations à Bayuda, oui félicitations donc Yesu Muyuda boite mundele akomelinga ina mukanda que Yesu Muyuda aaki kokufa na Golgotha pona apesa ngai vie éternelle. Boite apesa ngai pouvoir na victoire. Victoire nangezalaka wapi? Dans mes imaginations. Mon pays envahi nazalaka na victoire à mon côté. Boite oh ce qui peut joie éternelle. Okozala na joie sur une terre étrangère. Donc ngai na joie éternelle nantokutanité. Bokozala ko la paix. A paix éternelle mboka nanga masasi elelaka toyebite lobi tokosuka wapi donc ngai na paix éternelle nanto kutanika kate tozolanda babomoni ke ba point essentiel o Yesu akende kokufela kuna na Golgotha, hein? Natali ngai mamulu bandenge na sali o ngai bilan ba point ngo nanga nanto kutanite paix éternelle nanto kutani nangote victoire na kutani na victoire ngote contre mes ennemis mindele bazaka ka barwande bazaka ka bakenye bazaka ka baugande bazaka ka wapi victoire ango, lamentation éternelle tozaka na lamentation tostokutani na joie na stabilité na esengo tozalaka nango avant to koma ba chrétien, hein? Nous tozalaka na biso na joie na biso bien avant to bongwana. Mais tondi mama kamboyo o makamba Golgotha wana oyo ke Yesu akendaki kopesa biso ce qui peut ba victoire na apesa batukuna, ah siko mundele mutakomel biso bloko wanati siko lelo na 2023 un pasteur blanc akekuna na ba chantre na ye bakekuna bakende ko yemba ba yuda bazalaki na bango lisu ba et puis bakebisa ki ye ya lobi ote bakende kaka sobi ba service bazana intention ya kokende ko sala misala ki missionnaire te bozoka bande ko nanga bozola ndanga très bien mais à la base ya échange à makofi Bayuda ba suspecté que le pasteur la chrétien na groupe ya batune bakendeki kuna kosala musala ya ki missionnaire. Donc ce n'est pas le fait qu'ils étaient les chrétiens qui sont allés la bande ba beti bango, non parce que raison fait la bobundi pona nini likambo ba weleli le yuda balobi ke ye pasteur wa mu Kristo na groupe ya batune bakendeki kosala musala ki missionnaire. Ye pasteur a mu Kristo azolo bote bakendeki kaka kosala ba cérémonie na bango ndenge basala kabino. Mengai na tuni biso na Afrique soki lelo tozandenge tozaboy donc biso nde bazoba tondima bato yo ba kosala biso misala ba ya ba missionnaire ba ye ba convertir ba sukoli bato ba bongo basilisi batikeli biso leurs alliés Chilombo na bande ya ba pasteur na ye aucun Congolais une peva okendo ko beta ta bato na makofi bako taper na masolo CNN tala baninga CNN lobeli bango tozolanda pona nini po babeti ba pasteur oyo makofi
Ngata on a tangi titre le bio, on a tabassé les chrétiens. Encore les chrétiens peut pas le couteau quand on a bibi misalo quoi ba victime hein. Oh on a tabassé les chrétiens en Israël. Ba bibi misalo là, ils sont persécutés du n'importe quoi. Persécution ba chrétiens c'est la persécution moko politique et ça ba bloc on a bango imaginaire ba fondaka et puis c'est toujours lié na ba politique. Hein? Tozolanda, pourquoi il n'y a pas de persécution contre les hindous? Pourquoi il n'y a pas de persécution contre ceux qui paient, je ne sais pas, le bouddhisme? Quand tu as religion, créer toujours pas le même système qui cherche à oppresser les gens. La religion n'est pas oppression. Quelle oppression? Oppression na makambo ba religion na ndenga bien normalement. Nous sommes tous les êtres spirituels. Yo kendo ko imposer mutu ce peuple bomaye spiritualité de mon côté encourager comme tu kende bomande kona yo, il n'y a pas une spiritualité pareille. Mais tant que bungi si spiritualité na yo, ndoko bando zompevo kendo kataka bari ambatu lobby parce que ozaka mutu tu existes mais il n'y a plus de substance en toi, moli mwezate ozaka ka mutu moko boka ndengwana. Conscience n'est pas là en toi. Et c'est ça le résultat même de la religion na bino wana. Et bungi sa na ba conscience non. Bon na lobby boy. Tala baninga, baza kutata na richesse te, baza na bango na pays moko mabanga, ezaka désert ezata na lokote. Bakana na itu wana. Mais tela ndenge bazo protéger kana na bango donc jalousement. Ba boyi pasteur akende kuna na ba Kristo na ye, bakende ko teya bango, ba yuda ba boyi. Pasteur alingia kasa lokola asala ki malinité te ko convertir batete te ka ko sala ba serment yango bino ba serment boko ka sala ngona mboka mususu te. Ça c'est une provocation, mais basali bango bien makofieleli kuna mpulu shunda ko kata makambu soki ata ngana moni ba yuda ne fweza balanda ka ba combattant oui bazi onction bazi penza onction pour mayele wana parce que vous savez ba chrétien ba bando kende pe na Israël depuis kala ko gende kuna ko kosaka nous sommes sur une terre sainte, nous sommes sur une quelle terre sainte? Terre sainte nzamba lobaka là où il y a kulele le miel kuna kulele le miel terre et désert sainte nini zalaka kuna. Planète le plus continent le plus riche sur la face de la terre c'est le continent d'Afrique. Kuna en Afrique nde kulele le miel. Maï, beau paysage, c'est en Afrique, non? Israël, mabanga tout le monde à la télévision, ils ont impressionné mon tournée konini. Tu as fait des vacances au matin avion pour que nous soyons la mabanga. Quel exploit! Hein? Et le konanga zala kutu kuna tout le monde a ya okendo kota. Banda konanga baby ko zana bamboka msusu na mokilo ko. Mutu normal a calculer ta bamboka na te lokola mo fo Israël na bino wana na nango mutu normal a calculer la place wana ata ba pesinga billet d'avion ya ofele. Qu'est-ce qui est là-bas? Mabanga et kauka donc na kolo na tama tembelete kuna. Qu'est-ce qui est là-bas nga na ko envier natanga bakombo bamboka oyo envia dans na lota kango kutu fo Israël wana na calculer kango te. Et Rwanda bwana kutu ata dans mes plus mauvais de cauchemar na mona ta Rwanda na ba cauchemar nanga te. Donc ezala katana subconscience nanga te. Non, qu'est-ce qui est là-bas? N'est-ce pas bien Rwanda na mameza territoire pe akati ya Congo, lobaka ke tozana ba lâche à la tête du pays, tozana ba mwembe puis congolais za trop chrétien, tous on pense congolais conscient, congolais normal, toko zong cette histoire, toko bongi sa carte ya Afrique wana ezonga ndenge fala kezala. Nos cerveaux là, les espèces de Rwandais là, baza batomalonga on mutakufanda pas zoko calculer, qu'est-ce qui est là-bas? Le Rwandais c'est qui? Qu'est-ce qui est dans son pays même? Kout nazaka na kanda ya ke kaelo ko lokola ka Rwanda na babundisaka biso bon, c'est aussi avec la pluie des grandes puissances. Bon Rwanda de soi-même akolota biso na ndoto nini? Abandi liboma totia minduki ya côté totia kaka congolais na congolais nzoto na ba Rwandais toleki bango na nombre toko sala bango génocide te donc ozomona que ceux qui Rwanda bazo continue parce que baza na support ya balie ya Chilombo. Oui bongo Chilombo doit dire la vérité. Tu viens de ce monde là globaliste. Siège à bord. Bon, quand tu le mobile au pono, bimel na Brussels, come on, man, faut être réaliste. Yo, ya qui pona bisote, tu es là au service de tes bana mère là-bas autant.
mais là on a sepeli nango te chilombo lelo na baki na oganga nanga te to sona biso ka malembe on va parler en famille et là on a sepeli te chilombo za yo ko menacé bazaïroata mais toi tu connais bato botia déstabilisation na mboka hein oyebi bango très bien ce sont tes alliés boete na tunyo tanga congolais oyo yo monique il a le moyen ya abanda désordre na kati ya mboka assez que et déstabiliser un établissement comme quel congolais azalaka na mbongo malonga te hein kasi biso toza lokola ba congolais lokola mingi bozaka ba chrétien boyebi parabolo yezu apesaka bino ya maître akaboli richesse hein apesi ba pièce ne précieuse non mutu moko ye ba pesi pièce précieuse a multiplier ango maître ye a sepeli na ye o mususu azwaki ye ba pièce ake kokundango na sama bele alobi abangaki moyibi boete maître abotoli ango pamuni aza na utilité nango te biso na Congo oya biso richesse zalaka wapi ezaka na sama bele boete ezala ba coltan ezala ba or biso ba richesse na biso tout ezaka na sama bele et puis totika konka wana il faut nde moyibi aya ko zwango boete soko tuni congolais pourquoi yo zoka mpeve ya kosala la richesse na ote tozoko lier Satan pour moyibi azape métaphore pour dire le Satan non voilà biso zaka lokola mutona na kati ya Bible wana hein oyo abomba ki ya richesse akundi pozo ko banga moyibi ndenge biso to salaka chaque dimanche to zalaka na ba guerre na biso to bundaka na moyibi le Satan boite richesse to bombi na sama bele bona ba exemple na biso bon mona ka teke ba exemple tout biblique qui nous arrange pas ndé ba exemple na biso kuna na Ancien Testament oh ba Elohim ba lobito kitana total ce que l'homme est en train de faire sur la terre na masolo kuna ya Tower of Babel ba kiti ba moni les êtres humains ba tongi ba Elohim ba lobi to tia bango confusion na munoko mais munoko na ezalaka ya langue te wona za ba interprétation ba pasteur na bino confusion na ba lobaka munoko ezali même esprit na ningi na loba boy ngai na zolo ba lingala na minute oyo soki yo pozo loba na ngai lingala to loba no langue moko mais soki toza de même esprit te tozo yokana te tokani nous ne pouvons pas faire quelque chose ensemble avancer ceux qui toza na même moralité même esprit te Tolanda, je dois comprendre ta vision, il faut comprendre vision nanga, n'est-ce pas? Ba Elohim balobiti kato tia bango d'une manière bayo kanakate. Po nanini bako osele loko moko ensemble te bakende suli bosote. Sikoyo verset wana masolo wana nani mutemprimaki yango. Mundeleti parce que Bible tamoko to soko fungola yango ko balobio c'était imprimé na Mbujimai na Matadi te. Ezala kaka imprimé kana ba ville kaka Europe ou bien en Amérique quelque part, n'est-ce pas? Donc, Mundela ebaki verset wana. Maintenant, il le peuple de la terre. Mindele pon intérêt ba Mindele, ils viennent toujours en l'unité. Hein? Sokata utaka Finland, ou uti Angleterre, ou uti France. Sokezali kambu d'abord ya suprématie ya bango ba occidentaux wana, baza de même moral, même esprit. Sokezali kambu pon advancement ya China, okomona même esprit. Ba Indien même chose. Seul peuple en dessous du soleil, là où verset wana s'applique, c'est le peuple congolais. Ceux qui battent la Banque mondiale, balobito peut se bango $1 milliard batongata balabala. Moli mona confusion koti. L'État comme atana mokonzi amboka yemoko pas stylo a signé. Moli mona confusion. L'État est comme na banque centrale. Et ce qui peut ingénieur, ce qui ministre boit signé. Confusion na confusion. Mouta donc président, chef nabino, vision naie n'est pas compris. Oyo kuna petang yé pas $1, yé pas vision naie eko rien du tout. Ti mbongo kabwani bitendi na bitendi balabala ne kotonga mate. Ceux qui botuni bilan confusion na tina ba explication ça peut na confusion. Mais ba mbongo boni bungi biso wana. Ceux qui bolande l'explication mbongo ngo pe bosi bomona explication na yemo ko azape na confusion. Tozolanda donc bozomona ke masolo wana Tower of Babel ko le peuple là oyo ba Elohim ba kotaka milimu na confusion c'est le peuple congolais oui yango bomona tozalaka bongo tilelo bomona attendez mamlu ba lo baboy so na bino ke solution na makam na bino za botelema bo bouter le système là omon kanga na sisi kolo confusion bandi de sana bato bozoko kanga tant yo poko zo pe téléphone encourager pe muninga yepe confusion bandi hein 2024 koya
changement kokota nango te. Donc verset wana penza ka verset na biso. Oui. Na kama ba pasteur batela ngo mingi te, il fallait que ba bandane na wana ti. Toza batabulu yeke masolo wana ba ya ba sepe ba bebolo ezaka biso. Bon ba verset malamu ya Bible o esala ka ezoko édifier bato ezoko matsa bato liboso. Bino bo monto yeba kango. Biso ba exemple ka mabana nde ba exemple na biso. Nani Samson akindumba na yake kozwa femme étrangère. Bake otobole misukuna. Boy bi Laurent. Mwana nde biso kaka ba exemple bozo mona biso kaka makamna biso ngo wana. Kagame quant à lui afandi na mwasi na mututi po baza de même esprit même moral. Oya biso libérateur ayaki donc na don ya kindumba mena barasa ba femme étrangère. Bake opanzela biso écran. Inspiration uti wapi? Biblique. Bongo biso Bible serva ka biso. Bande ko nanga leo to sana biso ka calme. To sana biso ka calme. Si qu'on a comprendre en tout cas, wabi ke mboka ntoka na masolo kaka ya confusion ba Bible ya solo. Nga lobi Ye Laurent ya la ka biso wa za muslim. Boete. Si ko ye muslim aboti bana, moko apesi kombo Ibrahim là on comprend. Mais o muso akamati apesi nde kombo Joseph. Youssef te mais Joseph. Mais Joseph faisait appellation à Youssef, mais selon les chrétiens. Boete. Oyo makambo yo. Yango masolongo kwa adoptaka barase étrangère. Yango tubambela kanzambe banako. Maintenant je vois. Ezaba idéologie na biso. Yango tozaka tofandi to koma ki bana na nzambe par le sang de Jésus. Oh Yesu akendeki kobikisa biso par son sang. Kende kuna kasina iba yuda sibazo linga ba yoko kende kotanga ba discours na pa son sang kunati. Bala ki son ndenge son sang eza kuna na ba adoption na yo makasi. Ba yuda sibazo na posa komona tous leurs frères et sœurs adoptés là par le sang de Yesu. Bokende kuna bazo zela bino. Ko bambela ka Yesu ba frère na ba sœur. Yesu sepelaka na ta na binote. Ayebi ata binote. Yesu azana ba kombana zoko bongsa Armageddon na frère ne Satan. Yesu azana ennemi très sérieux o a préoccupé ka makanisi na ye le Satan. Tant Yesu kanisa ka mutu to aliaki kuna na Golgotha. Allez, abongisa po parce que bobi mbalo Yesu azo yate po akende ko mitika lisusu mbeka kuna na Golgotha bakende ko bete lisu pa Satan ndenge ba bete ketu ral boso. Mbalo Yesu azo un objectif que yendel fois gagner bitumba wana. Côté bwe Satan pe azana mwa panique mukie. Ayebi ke tura liboso abeta frère ne wana mututu akosaka na tekuna na Golgotha. Ayebi ke mbalo frère ne azwa na makambu ya côté ya te. Azwa na makambu milimo ba Armageddon. Satan lui aussi est en train de se préparer. Yango omoni Satan za busy akalikla kabisote na Congo. A trop busy. Azo bongisa. Bon bitumbo zo zele kuna za na tango kalikolanda kabiso. Ce qui Satan landi biso c'est ko perdre bitumba na Armageddon. Yesu peso ka landi biso ko perdre bitumba. Bande ko nanga eza logique mamna lobati. Yo to tia yo za Yesu. Oyo za Satan. Siko bino mbele boza ba ennemi juré, mais vous êtes tous les deux puissants. Satan za na kanda père abengana ki na lola. Bobundaka yeba précipiter ba benganya na lola. Akita sur la terre à sa campagne na terre, n'est-ce pas? Siko yo Yesu oyaki ozoluka o négocier sauver quelque batu ndenge batia kabiso. Bete Satan empêche non exhibition liboso. Au lieu tout non réglementaire kuna na Golgotha na yo. Comme ça zonga kuna na lola bisiko il fallait kozala. N'est-ce pas? Yo lobi ke ndengo kei ozobonga moko zonga lisusu soko zongi na objectif mbalo yo okangaye super Milan. Olakie kozo mbalo po okangaye Milan. Hein? Ye asepeli na yo, ya fandi azozela yo. Ou bien siko Satan ju ba regard atia vers le peuple congolais. Bete, bo monte que Satan milingaka te. Satan Zabiza se positionner contre le mokili. Bon, les regarder les blancs, talaba chinois. Azad, besoin de banana Satan, bisika Satan a siégeaka. Besoin de peuple n'engue se positionner ka. Les Satan zana babitumbane a survie. Nicolas Okutu et Poutine a salué mundu ki n'honneur ya Satan 2. Pour na survie à Mother Russia. Bete, Satan zana mo da babitumbane musozo bunda. Ana tana bisote. Yezu pe kuna ayebi ke soka sale kengete azo riska kozo deuxième crucifixion.
Oui, pour après 1000 ans, il paraît il fallait qu'il se 1000 ans à libérer les sous Satan. N'habite un la yezo de la Bible, n'habite à ce milingate. Comment tout le bosso les moutou no liens qui ont nos keyo c'est l'an 2000 ans. Boloba qui a 2000 ans passé. Et puis ma sola yezo na mon clarté. Comment yo oye au lieu frappe ya ko sakanate. Allez, ok kuna na lola, la durée de temps que tu fais dans le paradis 2000 ans. Et tant que zonga, on que la sous Satan en prison kaka 1000 ans pamba. Et puis libérer les sous. Donc il y a une souffrance hein. Oh. Donc moment pensa ya paix oyo que Satan koza la bakbuilie batiena na bisika ya pasi eza nka 1000 ans. Hein? Mais Satan a eu 2000 ans pour détruire Mokili. Mais yezo koya ko tiape 1000 ans kaka. Et puis ce quoi après 1000 ans Satan va libérer les sous. Eh. Bon. Ba chrétien nga po condamner ngate hein zaka j'étais en train de réfléchir na zo mon timeline no na zo comprendre ngote hein. Un timeline no est correct hein. Comment yoza Yesu pendant des milliers des années le bio Satan a corrompre Mokili bon au moins tu as été témoin na makambo de Louge, tu as été témoin na makambo kuna ba Sodom and Gomorrah, tu as été témoin na makambo ya ba Tower of Babel, tu as été témoin tant ba bengani l'homme de Garden of Eden o keli biso mawa o lobi bon na monna ke na planète Terre Satan a bebi si penza makasi na ka no sauver l'humanité, n'est-ce pas? Mais pourquoi Satan yazo akaka bambule belé pour ça la musala? Ce que totali wuta kasi makambu ya Garden of Eden. Ti naissance angwa Yesu. Combien de millions des années les qui? Bon, les kambute, vaut mieux tard que jamais. Yesu aye. Ba chrétien ba sepeli. Ba lobio Yesu aye ko sauver bango. Makila ne wana gende ko kwesa kuna na Golgotha et sauver bango. Yesu akia lobi na zozonga. Batu batie espoir azokoya. Asile na tato ya zoko corrompre Mokili. Yesu akeli susu 2000 ans azoko yakakate. Mais ce que na tuna ba chrétien mais comment Yesu azoko umela boye hein? Avant ya aumela kali susu atiki mabe comme bele na Mokili. Simanango aye ko bota maye. Koya yaka yango ta ba yuda so ba rejeta ka quelque part ba zakana raison. Bango balobi loko la bota mi peut-être mbaloyo aya sila natana ba romain oyo tozo appel liberté tozo kimia to. Aya bande betela ba masola ba parabole. Yep. Abande betela ba masola ba parabole. Abeti ba parabole na etititi na ko sala ka ba délivrance na yesu ki pa ko longola kamili mabe mamuna ki ya nani ya roi Herode te. Amuna ki ya Ponce Pilate te. Yango ba délivrance ngwa yesu banda mona ba importante. Tengana tunie empire romain. Si Daniel kuna zula ki empire romain ba vision. Mili musuki pa antichrist si Daniel alobaki Daniel azo avant Yesu ti siko Yesu tango ena mokila amona ki yangote wana amoni milimo ba demon kuna te na kati ya Ponce Pilate amoni wana te ya empire romain n'a pas vu King Herod andaluka mutune kutu depuis abotama amoni milimo mabe kuna te yaza ko mona ka le pauvre israélite bato nzala wana amoni milimo mabe a délivrer bango asilisi Aka pesi biso ka espoir ti. Oh akoya aya s'occuper ko juger Mokili. Balobina tozaki bana mke o Yesu zo yako il vient bientôt. Ah. Toti liket qu'il vient bientôt. Bientôt batongo ba bandaka phrase wana bientôt. Ceux qui boke ko pikola bona ba nécropole. Ba koma ba escalaton. Bibembe muso koma ba mamifia bango kala. Tozalaka na molimo na eliki kaka ya makambo ba bientôt kaka tozaka bato ba bientôt makambo ngwa compliqué ya bande konanga bobo silikelanga te nazo ngapa je me pose des questions ti bwete akeli susu na lola toti eliki azoya 2000 ans après sikoyo ngana talaki na bibon lokola yezo umela kasala ka intervalle e bele ndenge wana peut-être mbalo sokaye et kozala une fois pour tout asila na satana tozo kimia na Mokili on me dit que te sokaye akobwila Satan pour 1000 ans ngabe après 1000 ans qu'est-ce qui arrive à libérer les soso hey
En tout cas, moi, j'ai un argument à présenter à Jésus. Hein? Oui, oui. Moi, vraiment, là, j'ai un argument à présenter à Jésus. Non, c'est pas dans la timeline. Soit il ne nous aime pas. Comment il y a Satan a corrompre mokili, a bebisa mokili. Mais pour la nuit, il y a kakata mukie. Mozoti que la Satan t'a ébélé. Si après 1000 ans, on a bouilli Satan. 1000 ans après. On a tiki sous Satan pourquoi 2000 ans, les sous 6000 ans. Ou bien. Et puis, dans la base, ceux qui Satan a décidé de crucifier Jésus, on peut se faire occasion de commentation dans la terre. Bon, yo c'est mon ennemi, na yo, aïe, na baïda boui, la yo, Milan, yo, roti que les sous yeux deuxième fois. Et puis, ils ont dit que yango me la koyate. Satan a dit que ce cas zuye mbaloy. A kolukandenga osala ba ressuscitation, c'est peut ba ressusciter na yoana. Mbalo a koluka ressusciter, bébé nga ressusciter. A koluka ba ressusciter des morts. A kosala ba ressusciter wana malamute. Tout le monde a dit que pas que na ba Neptune. Ya mbalo so kaka kitiao. Yo se mona nyoka zo lukona mabe ou yo okate une fois pour toutes yo sel sema seki. Oh 1000 ans après 1000 ans ko libérer. Ah bon. Donc en tout cas ba chrétien expliquez-moi. Donc bino baso signaler Satan que makanisha yezo za soka zongi. Allez, mbalo soka ye aina kanda. Un peu ba chrétien ba bongisa histoire wana. Tipo ba mona ka place wana zo pesa pe bien te. Ba komo eta biso yezo mbalo azo na kanda. OK. Akwa na kanda nga kanseki bande konanga toke na malamu, yo tata no asali mokili bien. Ndekono moko bo corrompu abebisa mokili, n'est-ce pas? Yo siko na maozo ya pour sauver l'humanité. Koyo ya ki tour al boson esprit ya bien, mais ndekono alesa o mutu moko. Oyo lo takate. Na batongo yo la ka kokufa, bango pe ba spectateur, ba lobiote ba libérer Barabas moyibi, yo ba bako na ekuluzo. N'est-ce pas? Bon, siko balobi mbalo soko ye okoya na kanda ozalaka na ngoli bosote. Est-ce que yo penso koya d'une manière otikira lisunde kono wana 1000 ans après 1000 ans otikiye? Muto maintenir yo na kingunda 2000 ans. Mais yesu ndenga zana za exilé politique, exilé azala kanani aza muto ba kimisho ko kimisa mbangote, n'est-ce pas? Neti diamine ba kimisa ka yako kufela kuna na Arabie Saoudite. Ça sont les exiliés. Tu le sais que dit le père, il fait aussi exilé politique. Jésus n'est pas exilé. Mais l'homme a été créé sur la terre. La terre est la kawati, ya la kawapi. Mutoza exilé politique 2000 ans. Soka yeli soso Satan soka zuyembaloy. Boyebi Moses Chombe akendaka na exilé ne Mobutu a fente yote yaka na za susu na kandate. Et tu peux revenir, c'est ton pays. Moses Chombe azaka chrétien. Oui, azaki chrétien. Souvent ce que tu l'as dit, idéologie ya balu babenga babako Mobutu azaki Satan. Donc Mobutu azaka très malin. Moses Chombe azaka chrétien. Balobi na ya te toza su na kandate, tout va bien. Yankaye aïli ndenzela Braza. Mobutu devant l'opinion internationale. Non, il n'y a pas de colère. C'est un Zaïrois. Il rentre chez lui. Kaka comme nama ici quoi fleuve Zaïre boy Mobutu beaucoup de fils les entre les mains gouvernement entre les mains ceux qui payent à DSP. C'est bon. Mobutu bandi discours azokolela. Ako ki kondi mate ata mokete muto aza kotia trouble na mboka. Bende konangai. Sorry à Moses Chombe. Bon, na ebite ka ndenge toyoka kango pe kana histoire. Quand on est exilé politique et que mutu yoza ne guerre, azo luka mutu na yo, bazonga karapide te. Yesu kwa kozonga kan, po Satan wana zoko renye kaka. Yesu zo zela nini? Satan baby sande ya koya. Te? Nebite. Ngana lobi na ngaka keza ba question na mitunaka. Je pose des questions, you know. Que yango ke exilé yango politique a Yesu. Jusque quand? Surtout na Congo kuna na moni chilomba salisi bino ba prière. Bobondeli makasi penza pona pasi ya Congo. Yo. Wana bobondeli bozepsa Yesu abima na ki exilé politique ngunde sila. Yo. Donc Yesu basala e formule ndenge Mobutu asala ka Moses Chombe, Donc tout ra liboso mututu Yesu aleki kuna na Golgotha bino no, il faut ya mbalo ami bale, Yo. Mais bina peuple congolais soit yeli soit là sous mututu soit atana esprit ya extra. Ça ne va rien changer avec vous.
Kututura liboso mututu na liaka na ezaka ya pamba. Bongo que ça a changé avec vous. Bozaka soumis devant bato ba oppressa kabino. Bozaka peuple en train de glorifier les individus. Boza ni libéré, boza ni victoire, boza peka bata ba lamentation. Et là quand moko to boloba ki yeza kendo pesa bino na komba kolgota tozomona ngona bino. Rien. Ni la paix, ni la victoire, ni la sécurité, nothing. Mais bosambela kaka. Hey. Yango monde nga convaincu que le Satan n'est pas au Congo. Posoka zalaka. Hey. Modèle bino bobenga kombo Yesu. Po yazo kana Yesu, n'est-ce pas? Akana ka Yesu. Si ko soki Satan zaki na Congo. Ndenge bino bobelela ka Yesu wana 24 heures sur 7. De Satan ko sala ba œuvre na Congo. Azakuna te bongo bomoni batuni bazana bazata ruisé, baza malin lokola ye. Rien. Ba indien ba ye kala batuna biso bando kende ba koza ba talisman kuna na Inde. Lelo ba indien tala bangwana basali biloko ekendo mata dans l'espace. Yoka kindo kya baninga. Maye le supernaturel, hein? Ah, bino bolobaki talisman na biloko na bango zaka satanique. Donc bango bana satana. Tala maye na bango. Siko bino na ki christianisme na bino oyo. Ata sous-marin à pamba. Ekenda takuna na fleuve Zaire sika mwasi na bino mami wata zalaka. Yango mami wata ngotoko mona ba preuve na ete. Totala kaka na ba dessin animé. Siko ba témoignage nyonso bobiso bopesa ka bat na ba église à chaque dimanche. Homme congolais soka za ndokaka ndokimoko local, ndokimoko ya sous-marin, makamuna biso tout ezaka en dessous de la terre. Richesse en dessous de la terre. Sorcellerie en dessous de la terre. Makamuna biso tout ezalaka en dessous. Pona nini boy? Mais bino bolo biyezo kendeki kuna en dessous de la terre pa kende kosila na Satana amati likolo. Botala kapata likoloti. Yango biso toko koma na Mars kuna te. No sorcier. Mars kuna boko koma te. Ba Venus toko ba pete blone zala kuna ba Mercury eloko te. Bole soka ba kindoki moko zanga tina. Oh lokaki batina quartier. Tala kindoki moko archaïque, kindoki moko local qui nous avance pas. Tala ba India, tala kindoki ya baninga. Bina boloba kyo Yesu nde c'est la vie. Baninga kuna bazana bango ba hindu. Tala bango na bakomo comme grande puissance. Et puis bokebite les matières bazo utiliser pour aider bango ezo tobeka na kati ya Congo wana. Po bongo na bwalu bwajikema. Bomo na penza bwalu bwajikema. Biso mabolongo na se to sambela Yesu Masia. Oh. Bon. Nako c'est peut-être que ndengeli Yesu kende ko le mututu na e, mais en tout cas ce qui peut na tali degré ki buzoba o religion na ye inspira kabiso. Vous pouvez me comprendre non que les mawate na ba mututu na wana liaki. Oui, parce que quand je regarde le Congo, non. Soit ça na beta qui est bien té. Mais si c'est ça le cas, il faut pas le bakango, hein? Que abeta makande bien tel fois les sous mbalo basale ce qui pende nini pour biso to kangola ma. Mais to kangola mate, hein? To kangola mate. Ou ta ton dimaye to kangola mate. Et ça m'énerve, hein? Ça m'énerve vraiment. Et puis l'intervalle oyo, nazo sepela nangote. Comment depuis akendaki ako aumeli. Mettons akoya tant ya joie et cause nanka 1000 ans. En tout cas, bon. Total, peut-être biez mbalo ko kapso mawa, peut-être mbalo ko yelande na Congo. Peut-être soka yelinde na Congo, aleli mututu nende na Congo to ko kangolama. Jusque là bon mona yeko lela mututu na ailleurs, hein? Ah, moi ba distance eza. Yango peut-être salut on a ba liberté na ba victoire zo comme la personne quitté pour faire katsa ba mer Méditerranée, katsa ba nani ba désert ti comme asikoyo na Congo kuneza ba long métrage. Ata mo ka dotambola piéton ba dotambola ba distance a bongo tensi ba dotambola kana ba ville ba mboka kaka na kati isalela. Bon ya ba katsa mer Méditerranée ba désert de Sahara. Biso to yamba makambune en esprit. Oh, en esprit par la foi. Makila ngwe ndotanga pona biso nde par la foi. Toza la peine foi mbalo ye pa na ko le mututu na Congo. Ba Israélite na bango pe ba fanda pena par la foi, bango pe bazela ko bika kuna par la foi. Bongo te, bongo Congo za terre te.
mais il y a qui fait le peuple de la terre. Tu as fait la Congo en côté, hein? Aïe le rebête mana Congo, mundele pandimele par la foi. Boité, oui, je trouve que c'est correct. Bon, toutes les années, si biso pe bako na biso basali tondimeli mutakenda okufa kuna na Golgotha tondimeli par la foi. Mbalo Yesu pa il faut abeta mela na kati ya Congo wana. Mundele pandima Yesu par la foi. Boité, biso nyoso bana na Nzambe. Aki okufa pona biso nyoso bato mokili. Bango pe bandime par la foi. Chilombo, ce qui nga lelo nde naza nanga calme. Oui, lelo naza très calme. Na beno ganga nanga te. Toko solo la calmement en famille, hein Chilombo. Chilombo tika Chilombo yo lo baki na bato na ba campagne na yo que tu vas mettre l'homme congolais au centre. Hein? Centre yo te homme congolais na zo mona zande centre d'assassinat, na ba arrestation arbitraire. Hein? Wapi centre yo te homme congolais. Chilombo au moins biloko fallait que peso kanda. Natangelo biloko ngo. À part ceux qu'on connaît déjà l'insécurité, hein? Oyebi, avant yo comme mokonzi, hein? Ce qui totali na population en Congo, GDP à ba Congolais. Très nassé, Congolais officiellement considérés pauvres. Tokani. Pendant que 5 ans noa ki bokonzi, l'aiguille n'a pas changé non plus. Waneza makamufé pour sokanda. Les deux. Ce qui totali population ba chômeur na Congo, nous avons un problème qui nous inquiète. Bano, par exemple, entre âge de 16 ans et 25 ans, bano, il fallait que tu développes. Baye, baka déjà comment travailler, bano na bazo chômer. De l'autre côté, mutuya azo ki na ba âge ba retraite, population na bazana ba misala, bano, il fallait que tu développes bazo chômer. Tu okane. Les enfants qui n'ont rien à faire, bazabano bazana risque ya ko s'engager na ba criminalité. To l'andi hein, même na ba pays développés na bisika yo kolela ki Chilombo. Si on a kabana ici on travaille quoi 15 ans et demi, on obtient notre travail au bandiko ça ozo moto bambongo na mike, n'est-ce pas? Ça tu n'as pas voulu au sali le ko na te pona ba congolais. Ça allait être une très très bonne chose. Bande konanga. Tozo mona même ba congolais bazo yaka comme des refugees, right? Une chose, on est en train de remarquer, bazan expérience misalaté. Tu l'as dit, hein? Parce qu'il n'y a pas aussi des usines là-bas au Congo, ni à production, nothing. Oh, ba manufacture, oh, ya banamboka. Non. So, on a réfugié à Yawa, n'âge à 30 ans, c'est sa première fois à obtenir Moussala na manufacture quelque part. Et puis, le problème, on est là qui s'ama, ba l'air moko ça la peut bien te bazo bengana kape bango. Tozo landa. On ne développe pas un homme de 30 ans. On développe à 15 ans, on développe à 16 ans. C'était ça, ce qu'on n'a pas ça qu'on investir dans l'homme congolais. Il fallait qu'il développe na source. Likambo mususu Chilombo. Pourquoi Congo tozo continue plus à importer que exporter? Nazo se prenangote. Avec ceci, pourquoi Congo ne produit toujours pas? Même à ta idée na pesi ya bana na biso basala. Tout ça na mabele moko très très futile. Imagine gouvernement et finance bato bana makase bilanga. Ou pesi bango ba hectare. Bazoko lona bano amike ya ba 15, 16 ans, 17 ans, 18 ans. Hein? A outi classe ake wana lokoti tu ba fruit atie na panier ake at pesi kaka boye. À la fin de la journée, ajoute à moi $10 na eto se peut pas à la fin du mois, on ne sait pas. Et quoi aider? Et puis, on peut bana sa structure. Bana bazo ko la musala, discipline, azo ko l'économie. Et puis, moi, nazo tete na mutuna ke mutifwa sala. Boete, parce que tu peux ça ba projet ndengona na mupayate, il faut to pesa ngonde na bana mboka. N'est-ce pas? Koza na ba congolais bazana ba posa ko sala. Hein? Makambu fala ko sala ngwana Chilombo. C'est ça, investir dans l'homme congolais. Nabeta na nutangwa mukie na bandeko na biso ya Bazaïr o bazo tekela ka ba étranger mabele. Lobi boko lukanani mutaloka kabino. Ha? Te nazo tuna. Lelo na baki to sola ka calmement. Awa bozo teka mabele na bino. Bosi bo consulter Yesu. Nan bo consulter yete, n'est-ce pas? Botuni pata via Satan, nanu te hein? Ah, OK. Boteka mabele hein? Tango boko teka yango. Dans les années à venir,
bozalaka ndeni so bosala makambo na bino bosilisi boke koaccuse Satan, n'est-ce pas? Awa bozoteka mabele bosi boaccuse ye nani boaccuse ye te hein? Po bino moko nde boza badiabolo, n'est-ce pas? Ok. Donc yo zomi loka dans la vie po lobi tango komona sekela ki loka na yo po banda koaccuse siko le Satan. Boete on se pose la question pourquoi Yesu répondaka biso te. Na banza Bible zolo banzamba zoka mabele asali nango moto. Moto tu es lié à ta terre. Et puis akabola kape batuna mabele na bango. Tozonga kana mabele l'être physique azat être terrestre. Tu es connecté na terre na yo. Comment cause mabele o ezali lié na motolo na yo, bakoko na yo, ozokende ko pesa yango étranger même spirituellement. L'envolusi chargé à combattre la mabele na yo, babattre la mabele ya India te. Pona nini bozo ko kamata ki spiritualité na bino bozo tout le temps ko pesa toujours aux étrangers. Si manango lobi boko ya ko lelela batwa wo, e Yesu tala makambi ya Congo. Boite, pasteur Musoko ya pelobi awa, a mobiliser batoto sambela pour le awa, bozo sala ba acte ko pesa na ngonzambe kanda. Vos pasteurs, basi batayi bino. Hein? Awa bozo ko fungola déjà porte, bozo ko kaba, ba autorité na mino spirituelle aux étrangers. Botuni a vie à Yesu, nanu te hein? Vous savez, Dieu respecte aussi la volonté de l'homme. Hein? Ceux qui histoire, ils ont à prendre bien le côté. Alors, il faut vendre, il faut pas arrêter. Vendez votre terre aux étrangers. Il faut, comme on sait, faites-le. C'est triste. Hein? Mutumindo toujours à poser un acte pour l'objet causé banane tort. C'est vraiment triste. C'est vraiment triste. Pour yo kozwa moins $3,000 no liango. Mais tala général, tala progéniture na yo. Au monisco bindondo lukira bango. Mais quelqu'un qui a déjà le mikanda a sombi mabele na yo. Qu'est-ce qui lui empêche à y parce qu'on a armé na ye? Mais en États-Unis, ba Indiens ya awad, Native Americans. Bazaka na droite pour anin. On nous a appris à l'école que batekaka mabele na bango. C'est comme ça. Bila bokanisi que perdre l'identité, no perdre mabele no ça prend quoi? Les Indiens, Native Americans, peau rouge, Mundela lobaki bateka kama belé. Gone, c'est fini. Est-ce que vous êtes conscient de makambo salaka ou bien vous avez moko milimu moko zwaka bino na otage? Chilombo, makambo insécurité angwane fala ko telemela. Hein? Moni bloko insécurité yo lobaki o telemela patu boti insécurité na mboka. Tango congolais a teke la ba étranger ma belé bloko aneza parce que ça ba insécurité à venir. Makambo fala ke peso kanda angwana makambo ko landela angwana. Hein? Ou la kwenti. Et puis ba sala ngo pona pasité. Tu vois, si tu t'étais investi dans le développer l'homme congolais comme tu avais dit, comme tu avais promis pendant la campagne, je doute fort que les Congolais n'ont pas tina point à te kakamabele na ye kaka poise $3,000. Richesse dans ma belle à Congo, Congolais n'ont pas te kakamabele na $3,000 que l'on étranger. Jamais. On les a pris à biso na biso ba namboka, mais na mupayate. Congolais le comme côté ka organe de konaye, a te que l'on ba libanais na ba indien. Passi, insécurité, contrôle les athées. Tolanda. Chilombo babilo kwana, je pense que tout sera en famille. Au moins, ce que c'est le bilan, Chilombo, c'est le principe bilan. Bilan nous en a babigé ou belé, ou c'est l'échec à Osakanate. Oui, oui. Ben, peut-être ndengue, tes fanatiques t'appellent béton, mais ce que tu le principe bien bilan, tu ne t'es pas investi dans l'homme congolais. Les mêmes problèmes qui ont existé avant Yoko comme président, les mêmes problèmes là, ils ont persisté tilelo. Tolanda. Na uti koloba que toi chômage, na population il fallait qu'il d'abord vraiment aider makasi. Cette population là, bangwana bazoko traîner na mapanga ba parents na bango, misale zalakate. Toyebi bisinga stuke na histoire humanité ndenge kendaka, les enfants au bazan activité ko salate. Batu mal intentionné bakoya ko recruter banawana. So quelque part notre jeunesse est toujours en danger. Yango lelo tozomona ka so totali bilongia bano yo bakangi kangi ake bauti ko kata bato. Baza namoni mwana 40 wana te. Tozomona. Donc baza na physiquement makasi capable fallait ki basale la mboka. Fallait ki basala makambo moko malamu.
Mais on les a donné quelques miettes parce que d'eux-mêmes, batali à Kozokambo wana wapi. Même si c'était 10 000 $. Aka kla Kozokango wapi. Andimeteka, rien de konaye, abumande konaye. Tozolanda. Non, la pauvreté na criminalité qui n'a pas de père. Likambo oyo gouvernement na yo. Il devrait kotala likambo très très bien. Nous avons connu phénomène les Kadogo. Hein? C'était les enfants victimes. Il y a un génocide dans les Salamra na Est que Laurent avait recruté. Hein? Bana Basimbi Minduki, on les a arraché leur innocence. Hein? Et ça continue jusqu'à aujourd'hui. Hein? Tu es conscient, il y a problème wana. Mais on attaque en côté. Yo lo kwa malamu yo monyo ko kolobana biso eza ko attaquer Congolo a telema pona a critiquer yo que ya za capable de tenir insécurité na mboka. Par quel moyen? Même si les Congolais ont cette volonté là, mais est-ce qu'ils ont de moyens? Avoir la volonté, avoir la capacité de faire quelque chose, c'est aussi deux choses différentes. Hein? Yo to koloba ce que tu rebuton dimelo que tu as la volonté de bien faire au Congo. Mais tu n'as pas la capacité, tu n'as pas comment on dit, l'expérience, tu n'as aucune idée. Si volonté ne s'est pas. Non, tu peux avoir la volonté. Quand tu n'as pas l'habilité, le moyen à manifester cette volonté-là, volonté ne pas. Parce que ceux qui ont les résultats, tout le monde les résultats pétins. Hein? Non, supposons que tu as une bonne volonté. Si tu as une volonté, c'est misala. Ndete sécurité na kwa muntu. Nde selisi guerre wana est pour na volonté. Volonté na compétence na means, le moyen, capacité tambola. Il faut que facteur na tout est en place pour produire résultat. C'est vrai tout Congolais ne va pas t'aimer. Atanga mamluba bobi ke tendance tanga nazala kananga mobutiste, naza tendance républicaine, naza mobutiste jusqu'à la fin de temps, naza mobutiste. Tout l'anda nazala kananga d'accord na ba demon rights day autrement ndenge bumi benga kasi okipi ba democrats ba demon rights makamna bino tout na mona ngweza ka ba comédie, il n'y a pas du sérieux dans ce que vous faites. Mais ça c'est la position de Mamlouba, ça c'est les différences politiques, tu l'as dit, et je ne suis pas la seule. Peut-être comme on appelle de konanga mususu ben mentionné peut-être que dans l'extrême kalingi vraiment mon seul on note chilombo na mutu ya mboka. Il est dans son droit aussi de sentir comme ça. Mais comme menacer les Congolais, quand tu sais aussi que les Congolais n'ont même pas le moyen, parce que même celui-là qui ne veut même pas te voir à la tête du pays manque le moyen. Il y a quoi que sa volonté n'est wana. Mais à la base, il y a un argument bas Congolais. C'est quoi le problème que les Congolais ont? Nous comprenons que Chilombo yo la kabator ou tout le verset biblique. Mais le même Dieu là dans la Bible, dans l'Ancien Testament, Azoloba, venez, contendons-nous ensemble. Nzambazo la kisabatu, boleb sanga bozo reprochenga de quoi? Et moi je te pose la question Chilombo. Si c'est Dieu là qui a tout créé, et prêt ya ko pretorei ayo kapé avi ya mutu. C'est Dieu là voulu que Tumbasara Mengomora, Abraham avait une autre avis. Le Dieu là a prêté qu'il aurait ayo kapé avi ya Abraham. Il a pris ça en considération. Koutou à quel extrême pour Abraham, il a même épargné la famille, neveu nena mwesnaba. Aïe que moi c'est il y a l'autre kobalukana ina sima kotala. Dieu connaît. Mais c'est un compromis aussi pour Abraham qui a zoya en considération. Tozolanda. Siko yo muto mukili. Olo bana congolais que ceux qui baye bazoko menacer yo. Pour Chilombo. Toi, tu avais prêté le serment de protéger, de servir le peuple congolais. Obungi vision. Obungi vision. Hein? Vision ne comme le contraire. Tu es servant du peuple congolais. Moussala il fallait que préoccuper yo. Et la sécurité, nos 9 frontières là, tous à la Kanabango. Il fallait que le Kandeng n'y créer emploi. Tous Landa. Le Congo doit commencer à créer. Le Congo doit produire. Dès lors que tombe la économie. On développe une économie à partir de Kati. On ne développe pas une économie na Libanda. Congolais de Congo dépendre mingi na ba ressources kaka Libanda et pourtant le Congo a tout. Tout ça a besoin d'encourager même la discipline locale ba agronome hein que bana na ba agronome.
bongo bakokende kolona babiloko yango na mabele il faut bayeba pa agronomie hein toza na besoin badiscipline na bongo mpe badiscipline na bongo foza mpe kaka ya bana mboka mpo tokopesa chinois mabele na biso asala biso bilanga te bongo soki atie biloko moko wana lobilobi ekoti na bamai ebandi opesa bato bacancer wana eza biloko na biso bana mboka tokobatela bambiloko biso tokopesa mpaya te mais toza na besoin bacongolais todéveloppe bana wana l'idée était bonne kotinda bana sope na katebe mukatete kuna bakende kolona le masangu c'est bien mais toza na problème toujours na ville ya Kinshasa et je suis en train de dire que mbongo yoyo na bakamarade no bolimu isaka wana parce que na Congo kuna milimu ya mbongo yango moko milimu eli dans le vide on a vu ça kaka na kati ya Congo n'est-ce pas pendant pe ki présidence na yo mais ceux qui okosa l'effort lokolo sembelaka mingi senga Yesu Masiya ala kisayo bisika bambongo wana ekendaka senga ye asala de façon ke mbala sima soki opesi su ordre ba million ke Yesu penza asala makasi mbalo yo miyibi bayiba ngo te satana akolimwisa mbongo wana te po elimwaka na kindoki isenga penza Yesu asala biso plaisir vraiment prière nanga mikolo ezaka bongo ke Yesu mbalo soki Tshilombo a débloquer ba million Yesu mbalo yo mbongo wana ezosoma papo kolimwa te parce que mbongo na biso ezosoma papo ezokomilimwela yango moko donc il faut vraiment kubondele pa Yesu asala mbongo wana elimwa te. Je le crois dans la foi, le col pour on dit par la foi, que mbalo yo ba million ko limoite, n'est-ce pas? Le col mbalo ba million ko limoite. Ngai na moni kabole lango na ba congolais o bangi ba sala ba pêcherie, ba fermier, agriculture hein. Discipline wana ba agronome hein. Et puis aider ba congolais po bangi ba sala ba usine ba productions. Hein? Na ba million wana. Nga penza na zana elikia oui mbalo penza Tshilombo soki yo poza ka de même morale hein lokolo za chrétien sambelaka mingi soko sambeli kaka yo moko komona mbongo mbalo ba million ko bunga sute prière kaka eko bunga te hein milimo na kolimisa kota suna ba posha ba ministre te hein ba ko yibango susu te tolanda sala prière wana penza makasi hein bon bande kona ngai mamulu baganga ka sito solo na mno kalmema lelo boite na bomoni na sololi Tshilombo oki biso n'est-ce pas na banza mbalo tango akende na Europe akokende ko menacer nde ba gens ba membre ba OTAN po alingi susu bato bati insécurité na mboka te bato bati insécurité tebi ke za ba membre OTAN. Et nous te remercions d'avance Tshilombo. Merci. Na ndenge yo kokende kuna na Brussels, okende kolobela ba membre OTAN, batika côté des ordres na Congo. Nous te remercions d'avance. Tshilombo na visite personnelle yo okende kosala kuna na Kingakati, pokuna insécurité kokokota la biso na mboka. Nous te remercions également na visite na yo okende kosala na kwa muntu, na kuna na est ya mboka. Olobaki okosala siège na kati ya est mboka. On t'attend. Mais merci d'avance. Bloko na tuna tengeza ba insécurité. Merci d'avance. Nandenge police na oba kozala honnête, réellement pas sécuriser le peuple na kati ya Kinshasa. Hein? Merci Tshilombo. Nandenge tu vas t'assurer que Congolais teka mabele na yepa ba étranger te. Nous te remercions déjà. Nous te remercions nandenge ko débloquer mbongo mbalo yo mbongo ne ko bunga te. Que Dieu soit loué. En tout cas, Jésus, merci. Jésus, merci d'avance. Mbalo ba million ko bunga te. Comme ça, Tshilombo, tu vas investir dans nos jeunes gens. Tu vas financer les Congolais qui ont de bons projets. Merci d'avance, Tshilombo. Le Congo, finalement, va commencer à exporter, importer moins. Et le Congo va commencer à produire. Nous te remercions d'avance. Point on a tout. Vraiment, on est d'accord avec toi, Tshilombo. Et ça côté biso na insécurité makasi. Oui, c'est une insécurité makasi. Mais merci nandenge tu es avec nous na bonne voie. Au bon c'est bloc autour. Qui m'y côté na mboka toza na sécurité. Mais surtout quand ça sate, tant yo kende kuna na Brussels, oso na baninga na po bato insécurité bango wana. Ah oui. Et puis quand le bon Dieu te réveille le matin, kende kuna na Kingakati. Ben insécurité zakuna. Hein papa? Tika ko ba Congolais, nous les pauvres Congolais bandeko, insécurité ne biso tokotia. Biso ko toza bato insécurité par notre existence kaka. Nzale pai, hein?
police aza menace pour na biso makambutu eza biso toza na insécurité ko sakana te. Mais merci Chilombo, merci lokolo zo lukanzela ko kende ko kutana na bato batia biso insécurité. C'est mon souhait na yebi pe o kingai Chilombo okosala malamu okokende na kwa muntu okende ko landa kuna bato bazo ko tia insécurité na mboka boyete. Okay, bande ko nangezela inga mamuluba. I love you all.